L'Éternel portant un regard favorable sur Abel et sur son offrande, mais il ne portant pas un regard favorable sur Caïn et sur son offrande. Caïn fut très irrité et son visage fut abattu. Caïn a tondu sa maki na mote mamabe, bien aimé dans le Seigneur. Caïn 3. Bible obi kaya tondi samaki na mote mama be. Dolobaki na parti d'être lobaki soki nzamba pamboli mutu bien aimé. Décision ya ko pambola ma ya mutu e utaka na maboko ya mutu te. Délai ya ko pambola ya mutu tango mutu azo lele la nzambe. Tango mutu azo kwe ya ba jen. Tango mutu azo kwe ya mabolongo na se. Tango mutu azo boya ko li azo boya ko mela. Tango mutu azo sala bo franzi ba ono ba dim. Mutu azo se sacrifie, ko se sacrifie penza na présence en zambi. Azo sala demande ya quelque chose. To azo senga au secours ya likambu moko bo. Dele ya ko pambola ya mutu. Ya ko pambola ma ya mutu. To dele ya réponse ya nzambi. E dependra kaka na nzambi. So ki nzambi ko linga ko yoka prière na yo. Eza kaka nzambi. Ce qui nous a dit qu'on dit qu'on recevra un sacrifice, ils ont dépendre de ce qu'on a dit, bien aimé. Il y a une Bible, ils ont dit quelque part, on dit en toutes choses, ils ont glorifié ce qu'on a dit pour y ait une finale à ma cambounionso. Vraiment bien aimé, il y a un cahier 1, 2, 3, 4, 6, 6, 4, 6, 4, 6, 4, 6, 4, 6, 4, 6, 4, 6, 4, 6, 4, 6, 4, 6, bien aimé, tant on est pesa mina nzela ke nzamba ya prière ya ba prière na yo ezo senga kaka nzambe mais na tant wana yo komona baninga msusu basala ki ba offrande non nzela moko bo mate ki ba mangengenge ba luzizi la bo kote ki ba prière na l'église songolo pa kala nzela moko bo pasa ki ba délivrance nzela moko bazo pambwama nzamba zo répondre bango parce que tant na bango ekoki o esengeli nzambe a répondre bango et ko banda ya ba sacrifice na bango peut-être yo yebite ko le la fois so bango ba mi bonza ki e pa nzambe yo yebite ta wana yo kota la gauche te yo kota la droite te ta wana ya ko zela réponse à nzambe bien aimé yo fixé regarde ne pa nzambe sinon so ki yo fixé refixé regarde na yo pa nzambe te na li pamboli a baninga o kwa kwe na ka lokola ya kayen nzambe a yambi li pamboli ya ndi pardon sacrifice yande konaye nzambe ayambi sacrifice yande konaye na maboko mibale et pesi kaye motema ma bebi melobi kaye longi koma ki na kanda kaye motema tonda ki mabe azo ki décision kaka sala ne koné mabe ato sali mutu mabe lelo bien aimé okozwa li pamboli na yete o nzamba.